Voilà. Monseigneur Mbote, yo mutoko kiko décrypter biso cérémonie et salami lelo, yo moko pe osala qui intronisé. Alors cérémonie ezali nini po et bazali ko bana italien et to comprena qui profondeur ya sens nango pinda. Misa totiko sambela pe okati ya milulu ya misa to salaki wana biloko bikosangisa eta ya Saint-Pierre et Paul oyo ekangemi na Vatican na eta ya mboka na biso Nouveau Zaïre pote bisanga tosala lokola Kristo akangisi biso na misa tuti kosambela tolanda ye po ya koyebisa bosolo pe nzela pe bomoi oyo tosenkopesa na bana ya Nouveau Zaïre. Bongo milulu miwana toti kosala sikawa ezali kozwa bobenisi pe na bobenisi wana biso tango tosangani na Président Malanga eyamba na biso tomoni te yende alongo bani pote akoma Président ya République yango wana topesi ye lelo makokisi maimaso na eta ya Saint-Pierre et Paul na kati ya Vatican te mpo na biso azali de nini japele. Voilà. Yo ozali Monseigneur Apuma, oyebani makasi na Vatican awa, notamment na milieu ya Congolais et na milieu ya Papa Oya Liboso, ozalaka Papa Jean-Paul II, ozalaka exorciste na ye. Zali ozali moto moko, ozali na mayele ya bomoto, mais ozali pe na mayele oyo spirituel. Okoki komona oyo liso ya moto nyonso ozali komona te. Eloko nini omoni na nzoto ya elenge mobali oyo esali que ozwaye presque sous protection na yo et o présenter na ba milieu oyo ya makasi awa na Vatican. Bokutani biso na elenge oyo euti ezali mbuma ya sambo ngai nazali kokoba kosala tango na longwaki na Vatican akei na mboka boko ya kosala makambo etali développement po totonga ekolo na biso kokoso oyo ngai nazwi kuna esali te toye kozonga makambo masalemi te sikawa batuni ngai te bongo makambo yango masuki be na nzela ya boto yo lokolo omona kodo omona ndenge nini ngai nalobi te mwinda moye mosaka te tokenda kuna pe tokomi awa tozongi awa mozali seko kopela bongo te na kosambela nde omeli mingi te nzambe akolukela biso moto akotindela biso moto oyo azali na makoki ya kokamba ekolo na biso na kokoso nyonso oyo azali na yango mpo te azala moto azali na bokasi ya kobunda azali na elimo ya komipesa mpo te toluka ya makambo maso bolamu bwa ekolo tango ye elenge azalaki kuna na mboka mosika na awa azwi bakokoso oyo elimo asali te baluka exorcise moto oyo akokosukisa kokoso oyo azalaki nango balukiluki bote baye kokoma epa na ngai balobi tala tozali na elenge moko ya mboka na yo kasi azalaka na mboka mosusu azali na kokoso boyo mpe balebisi biso te yo okokobikisa ye kosalisa ye lokola ngai mpe nandimaki bapesa numero ya telefone na ngai abengisa ngai tosololi na ye ntango nayoki ye nalobi lobi oyo makambo yo ozali na mango okomona te mazali susu mpe ye amoni bongo yango wana ye mpe lokola alandi makambo ngai nalobaki na ye nayebisi ete
yaka okoma awa nayo lisanga tokotambola kote na kokotisa yo na kati ya makambo na bokasi wa eklesia oyo esika nga nazali te na komeme yo kino nakitisa yo na mboko ya biso eteni ya eklesia oyo ya biso lokola ezali kuna bango mpe bayoka yo bandima eloko oyo mpe makambo maso totamboli na ye tokomi kuna mpe tozali kokoba kotambola yango lokola tokutani sikawa na kati ya eleko ya pasika Kristo oyo asekwi lokola tolobaki na italien kongo ngonga kokaki te pote na koloba na lingala so na français ezali komonisa te nzambe oyo ayaki pote abikisa biso ayaki na elimu ya mosembo mpe na molungi monene ntango bato balingi kolanda mateya ya mai te balobi te baboma ye mpe babomi ye akasaki te balongi ye bongo yango wana ye alugoi asekwi batiaki basoda mpo bakengele ye mpo